tiwa e pia bandika fia sulu madini ya maibende na yomida e bende ya mama na yo ya papa na yo ya familia yo mubimba ya da koko na kufa utika na mboka na bandundu ya ya mama na yo moku na singu susu ya mama na yo na familia yo mubimba mida ukufa tale lo ebembe na o nyama sali gasi e loka sopo nyama yakana intente ofingaka bato empesi okojembela wira nyama zuba kizengi moko boye bando banda kofinga bapesaka okombe zuba zuba nyama bitanga sui kizengi ya mwasi sete solo na pesi o devoir na pesi o devoir na wana ki so ki na ye okomona yesokani mwana so ki na ewuti ki so ki na ye na kokende ti tankarte na yo ti na tribunal na bino na konofunda yo kino mwana wana mutadeklara ye wana za papa na ye tokomona po mikolo na france ezonginde bakokende ba tribunal devant la juge okostamba soko opati bati baboto yo mokanda na bavideo no fingra bamusicien tona komimba ngo eza na telefone nga donc ofingra bamusicien boto mokomimba ngo tona tribunal yo zela kokomona mpesi ketienyama sauvage lepren de naissance bordel zuba Balala. Physique à mida, surtout pour tali physique à mida, tu sens que non, il est malade. Soko tali physique à mida, on a que non, il est malade. Matamane yami nene, kingo konda. T'as la joie d'un apostat photo naïe, soko tali bien, j'ai la chemise naïe, à bende en tina kibo, parce que à rebomba kingo, parce que kingo na na moutou yande ma kote, moutou le kinzo ton amené. Mida faux chéri, mida moi c'est un bomba bota mon azanga papa et mida bota mon azanga papa kaka mon oko kinga bat na YouTube. Mida bota mon azanga papa. Mida, obal ou a bol, a quoi ou a obal ou a déclaré ou moana, moana moana. Moto a déclaré à sa papa na été. Au fond mon tombon, mon tombon lissoso, à la nuit on lissoso, ibola à l'état. À la nuit lissoso gratuit à papa. À la nuit pour ni na peso mon tanda. Moana moana sa papa té. Au conseil garçon va tout zémi. So kosa moi si zo garçon na au conseil zémi. Moke bosala bosala tesa den. Garçon na robana pe no moi na za moi na été. Mi da moi si moko ya salité solo. Mi da la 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 chambre. Au foot la chambre na na ka moto. Mi
yo finger wata na nini yo mida yo mida yo kwa sante mwasa choko mwasa choko soko te krayon te go te krem ne longi to omo anate mida lorona yon tisage lorona tisage kote a bote te la na tire la te la ra se nge na kola to mwana to mwana lengo za li yo veve noa pero na veve noa ro pero na veve noa ro mwasa li barabe mwasa malchance avant la souka ya France la souka na Paris 5 heures du temps tana mwa se mwa tana na mwa se ya bouye kwenye loka na iti kwa kufina loka kwa misi ya kwa baliki kwenye kufina wana leki tata na wana mama na yu na bandeku na wana yu moku akuzwa bino tumba na misala kwenye kufina wana kufina wana leki yonzika yu mida yu kwa kukumakombo na uko mida afana kufina mtu mida yu kwa kukumakombo na yu tanga fia ile troyo vorie ile tre de naissance ayipata kukumata kumone ya pamba tenzo bazo ba mwa so kizengi utingama wera ukarama na wera wando bana kufinga ya chambo ilo kupia sika izate kama wakarakata kutuwa kufinga ya zata ilo kasika kama ilo kufinga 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 kama mama lukana mpata ya mwana ina pesi odivwa lukana mpata ya mwana uyu bota mwana zana tata lukana mpata ya mwana wana afana nwa wana YouTube kufinga na mba mama ya batu lukana mpata ya mwana yu mida fimo kwa ya sanita suku lakate pakulu pusi suku mwani na kartini kuna sanite uwa zaapi azana selo wapita nga fia selo fia sanite kuta zamba ya mai mwe poto na mabuatu mkati ntela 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 nsambi kaka ya mawa yu pelu mawa kote yo France uwa pe France uwa kata mubali teba na yoza na tranquille uwa yu kufinga ma pela nga fi uwa zane loko te mutapasi mutanzala zane loko te mutapasi pasi o to anzala ka pasi o vana mo ka ya poto ayo na ta solo a parite ayo pe ta Champs Elysees te ayo pe ta Tour Eiffel te fi moko ya mosendi auti bandundu bandundu sele sele bamoko tiki tiki ako ti mboto ye wana ye France na ndenge ya mawa zuba ya mwasi kizengi nyama makule konda sosa mboka mkula yu yu ufinga isti na nini yu ikita kuboku la yu ako sa yu mwana musala usuku la kata makulo ya pamba afuta wata mil euro na fendi mwa kena na mita si mwako ya salte zekele mi usuku zonu baba sebe na mwono kezo mi baba soi vale vwa medesine apwe sa yu batren upako wana mwono kono wana u chakaba ya kuja na hivyo bele po buba wa sebe tala na fia ni kobo kwa tala si beya li te o tala na fia o fia bandika fia solo made nyama ibende na yo mida ibende ya mama na yo ya papa na yo ya familia yo mubimba ya da koko na ufa u tika mboka na bandundu ya mama na yo moko na fia ususu ya mama na yo yona fami na umu bimba mida ukufa tani lo ibimbi na unyama salikas ilo kansubo unyama ya kana intento shinga kabatu MPC uliko jembe la wira unyama zuba kizengi mwako bando bando kufinga bapisaka ukombe zuba zuba unyama bitanga sui kizengi ya mwasi salite sulu na pesi yo devoir na pesi yo devoir na wana ki so ki na ye kukumona ni yu soka ni wana so ki na ye tiki so ki na ye na kukene ti tap karte na yo ti na tribunal na bino na kono funda yo kino mwana wana muta deklara ye wana kwa papa na ye tukumona kumi korona fransi zon nginde batu wako kena batu tribunal devant la juge au stade parce qu'on se bat pas pas bouton au Canada dans la vidéo nos fingers comme musicien tout le monde mango et ça téléphone donc fingers comme musicien bouton au Canada tout le tribunal je sais là pour moi un petit qui tient ma sauvage les prennent de naissance bordel zuba
photo. Information à source, sans parti pris. Bon abonné, nous toi qui m'a dit, René Abiri, Bazoulema, le défenseur de la presse, Bazoulema, Trace RDC News, Bassi Balala, Ex-Bas.